Likambo ya chaku azo yimba na église to boyi. Mambo ya chaku kena yimba na libungu betema. Je dis non au psittacisme. Bangudulu. Bangudulu. Émission Bangudulu, Motenabino, Bissika, Nyonso, vos amis, les alliés Abino, admirable évangéliste Ruffin, Olivier, Moani. Na émission Abisso, il y a Mokolo Alilo, il y a Tukumi Balé, na Liboa, Nzembo Oyo, Eko, Yembama, Eko Limbolama, Pe, Zinga Zinga Nango, Tokote, Alilo Bananzambe, les alliés Bongo, Cantique 178, il y a recueil Kintwadi. Titre ya nzembo ezali bongo ya vana moyo ami. Pona koyoka nzembo oyo tokobenga ba admirable frère et chantre de l'Éternel, frère Yann Bakikula pe frère Nelson Mudiadia. Bazali bongo ba membre ya EEC, Église évangélique du Congo. Bazali na paroisse Kiesse, awa na Pointe Noire. Bazali na annexe ya Vouvou, quartier Tister. Pe bazali membre ya chorale Vouvou. To pe sabango ipusa, baye mbe la biso nzimbo o na sima tozonga, o na ndimbo la tolanda. Ingi ubu
la Niki Ubutula. Napesi ma tonzi epai na nzambe mpona nzembo kitoko oyo pe nzambe pe apambola admirable frère Nelson na admirable frère Yann bazali ba membre ya chorale Vuvu ya annexe Vuvu ya paroisse Kiesse ya église évangélique du Congo balinga likati na nkolo liboso tokota na limbola ya nzembo na biso nalingi o s'abonner na chaîne o partager vidéo pe o liker pona lokumu ya nzambe tokota na eteni ya kolimbola nzembo oyo ezali cantique 178 ya recueil Kintwadi tobanda na couplet ya liboso Yavana moyo ami na pesa bomoi na ngai na kaba bomoi na ngai ya tengula menga vanti na sopa makila na ekulusu mufuta nkanumia aku pona kofuta banyongo na yo Yemu kuvulusa pe pona kobikisa yo oyo ezali Yesu Masiya nde azoloba tozwi refrain bia bio sono ya ye kula nyonso na pesa epa na yo nyonso na bonzela yo inki uvutula okozongisela ngai nini okopesa ngai nini okofuta nga nini to na nini deuxième couplet yasi santi yazulu natika mbuka to ekolo ya likolo natika lola natika likolo Ye kia ndu kia nzitu sumpe. Natika pe ngwende ya lokumu. Ngwende ya bokonzi. Kiti nangai ya lokumu. Kiti nangai ya bokonzi. Muka lankunzi aku. Pona kokoma, pona kozala moninga na yo. Mukala mkunzi akuyeta mbula yambi pepo nako nzima mabe. Troisième couplet. Yavui kwa mpu yansende balati sangai ekoti yanzube yatia kwa mumambu mambi Bamoni sangai pasi, pesa na makambo ya mabe.
ya vwezoye ya bufwa banyokolangai pe babetangai ya vwezoye ya bufwa ya komwa vananti babakangai na ekulusu babetangai sete babakangai na ekulusu. Quatrième couplet. Muntu mumono ami naboto sinangai moko yemfilu ya pasi vanti. Donc nakufa na pasi kuna na ekulusu. Donc nanzima liwa ya pasi na ekulusu to ya ekulusu. Ulenda fo nguswanga okipe kozwa kimia. Donc na musala ona salina liwa na ngai yo okoki kozwa kimia ya solo kozwa kimia. Ulenda fo nguswanga yeba kampulusu okozwa kimia pe lobiko. Amen. Tosilisi ndimbola na biso balingami libusto kota na liteya soki nan oza abonete sabone na chaîne partager vidéo na kombo na Yesu Masia. Nzambe na peso eteni oyo ya ko tia sango na yo sika moli mo santu na yo papa oyo azana biso elongo atambwisa biso lisusu na nguya na ye na kombo na Yesu Masia. Amen. Bali kami kati na nkolo pe yo ozali kolanda emission mbangudulu esika ozwami soki oza liboso ya écran nzambe apambola yo ezali azarte ndenge ozali kotala ngai ozali kolanda emission oyo ezali azarte landa message ya nzimbo oyo landa message ya exhortation ya lelo landa message ya nzambe pona yo. Yo o deja onzimi kolanda Yesu Masia. To yo o ozali ko hésiter, ozali ko tatabana. Pona kolanda Yesu Masia, ozo ko kanisa. Ozali ko mituna. Nzembo oyo ezali Petelo, to Pierre, apôtre Pierre. Azali ko tuna Yesu Masia. Ngai na tiki nyonso. Biso to tiki nyonso. Tomi pesi epai na yo. Tozo landa yo. Tozo sali la yo. Toko zwa nini. Oko futa biso nini. Nasima. Oko zongi sala biso nini. Pe naba kuple Yesu nde azo pesa eyano. Na refrain ezali Pierre. Ezali ngai. Ezali yo. Zoli kotuna Yesu Masia. Toti ki nyonso, tomi pesi epai na yo, oko zengi se la biso, nini. Bia bio sono ya ye kula inki ufu tula. Bia bio sono ya ye kula inki ufu tula. Totangi le bana nzambe na Matthieu 19 totangi verset 27. Pierre prenant alors la parole lui dit: voici nous avons tout quitté et nous t'avons suivi, qu'en sera-t-il pour nous? Pierre retourne en kolo totiki nion so biso na sima to kozwa nini ezali motuna kaka ya Pierre te mais abapotre nion so parce que lobi totiki nion so biso to kozwa nini. Tant que sous ba apôtre, tant que sous na Yesu Masia, ba tiki ba activité na bango, ba zo bitu na bango na bango, na zo na makoki ya kosomba ta, ila mapo na mwasi na ngati. Na zo ko ba lisu pena kosunga, ba leki na ngai te, bana kasi na ngai te. Na zo ko ba lisu te na kosunga, bana na ngai na kelasi. Kutu ba ekonomi na ngai nyonso esili. Ndenge tuzo na moto oyo, ndenge tuzo na Yesu Masia, ni biso to kozwa nini. Lokola Pierre azali ki courageux. Ndi a poser question. Bia bio sono ya ye
Kula, Inti, Kufu, Kula, Yadio, Tono, Yaye, Kula, Inti, Kufu, Tula, Nyonso, na pesi epayi na yo, yo kozongisela ngai, nimi, ezali motuna ya bato ebele, ya bana ya nzambe ebele. Tango Petro azo pesa, azo tuna Yesu, azo linga ayeba, akozwa nini, alanda kiye deja, anzima kiye deja, utakala, metango akomi na mwa eteni moko boye, akomi komi tuna, bakomi komi tuna, ebele ya bato bakweyaka. Basuka kananzela, ayamba Yesu Masiya, esali mibu zomi, 10 ans. Tango akomi na mibu zomi na moko, akomi komi tuna, akomi kosa la bilan. Parce que azo yoka ba critique, azo nan ba critique. Bato bazo sekaye, bazo tiolaye, uta yola na Yesu Masiya, ozwaka nini. Batu ninzambe na angai, oyo na bonde la kaye. Balobi inatika kateko landa nzela na Yesuwe. Asale lakanga nini ye. Nga na ebi si bango. Na ebi kolo ayo kakanga. Na ebi ayano laka ye. Ata mokolo moko. Boko mona lo boko na nzambe. Yesu, e, Yesu azali eyano nanga. Ye nzela nanga solo. Nzambe nangai. Nzambe ya solo. Nzambe nanga, solo zali nzambe nanga. Donc, ebele a bato abani malam. Metan wa komina, li boso. Tango a tamuni na Yesu Masiya papa, mibu ebele. Akomi komi tuna. Akomi komi tuna. Na kozwa nini. Po deja, nana zuye lokote. Nana somi lopangote. Nana balite. Nana botite, moutou kaezate, nye kaka ba transco, naba mal à l'aise, naba sans son. Taxi, c'est la rapace, n'a pas ça une année, n'a vu taxi, t'es la aussi taxi. Ebele a batwami tout naka. Yesu Masiya a fait ses réponses, na Bible, na verset 28, na verset 29. Yesu a lobi boy, et pas ya Pierre. Et pas une angaï, et pas une aïo. Yo, vous allez qu'on a déjà Yesu Masiya. Toi, yo, vous allez qu'on hésite. Yesu a le miboye. Verset 28. Jésus leur répondit : Je vous le dis en vérité. Quand le Fils de l'homme, au renouvellement de toutes choses, sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes. Et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Et yano, yali bosu ya Yesu Masiya. Ezali kotala, bokondi yali kolo. Ezali kotala, ezali kotelema, na bomo ya molimo. Ezali kotala, bokondi yalola. Yesu alobi boye, na yo petelo. Bino ba potre, bino ba disciple, bino ba saleli. Bozali kotuna ngai motuna. Soki olonga Yesu Masiya na sima ngana kopusa bino nini ya liboso boye ba ete tango na kozonga pona kosambisa mokili oyo tango na kozonga pona kozongisa makamonyoso sika tango na kozonga wana nga kovanda na kisi na ngai ya nkembo bino pe bokovanda na bakiti ya nkembo bo wana kosambisa bato ya ekolo na bino. Wana réponse à l'ibosu à Yesu Masiya. Molinga ni kati nankolo. To yo oyo ndime la ka Yesu Masiya te. Yo ozali païen mo paganu. Yeba ete molema na yo. Soko la ni Yesu Masiya te. Eke kone na li felo. Ya l'ibosu ezali lobiko. Ya l'ibosu ezali lobiko. Oko la na Yesu Masiya oko zwa nini. Molema na yo. Molimo na yo. Eko kota lola. Yesu a fait ses réponses à Mibale, verset 29. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères ou ses sœurs, son père ou sa mère, ou ses terres ou ses maisons, recevra au centuple et héritera la vie éternelle. Yesu a solo aboué. Moto a dit que l'anangai, que c'est l'anangai, a mi pesi e pa inangai.
atiki oyaye, atiki mwasi, atiki mobali, atiki mwasi, bana, atiki mabele na ye, atiki ba neko na ye, atiki ba aktivite na ye, Yesu lui boye, na mokili oyo, akozwa multiplié par 100. Akopambolama, multiplié par 100. Libala na ye, ekopambolama, multiplié par 100. Yena mwasi na ye, bakopambolama, multiplié par 100. Ba aktivite na ye, ekopambolama, multiplié par 100. Mombongo, na mbongo na ye, ekopambolama, multiplié par 100. Ce qui osana kondima, tika parole oyo, et s'accomplir na vie na yo. Bénédiction, multiplié par 100. Protection, multiplié par 100. Sagesse, intelligence, multiplié par 100. Nzambe apesa yo ba bénédiction, multiplié par 100. Amen. Ebele abato mitunaka. Na landi yesu na zwaka nini. Na lingina landa yesu masia na kozwa nini. To landa nzemo na biso. To landa réponse. To eyano, to biyano. Ya yesu masia. Ko landi sa manzemo. Wana Pierre. Wana Ngai. Wana yo. Tozo tu landa yesu masia. To mi pesi epai na yo. Na sima to kozwa nini. Bia bio sono ya ye kula. Inki uvutula. Réponse à l'Iboso Yesu alobi. Yavana moyo a ami. Yatengula menga vantie. Mufuta, mufuta nkanumia. Akuyemu kuvulusa. Réponse à l'évocation de celui boye, na pesabo moyi nangayi, na sopa makile nangayi na ekulusu, pona kofuta nyongo na yo, nyongo ya mabe na yo, nyongo ya masumu na yo, nyongo ya bosoto na yo, nyongo ya mbindo na yo, pe pona kopesa yo, le biko, po moto moko te, na makasi na ye moko, akoki, kobika, totanga, Matthieu 19, totanga, verset 25. Na verset 26. Les disciples, ayant entendu cela, furent très étonnés et dirent, qui peut donc être sauvé? Jésus les regarda et leur dit, aux hommes cela est impossible, mais à Dieu tout est possible. Motomokote, akoki komi pesa lobiko. Motomokote azananguya, yakomi bikisama. Yango na mokano totangi, Matthieu 19, verset 25, verset 26. Yesu apesa ke yeno moko boye. Pe ba apotre, ba mi tout dit, oh, mais nani akoko bika, Yesu lui boye na o etali lo biko. Moto moko te akoko mi biki sa. Men, o ezali pasi ye pa ina batu, nan zambe ezali pete. Yango yo ozali koloba na kolanda Yesu masena kozwa nini, ya liboso ako biki sa yo. Yami bale, Yesu azo pesa eyano. Yo lobi, nami pesi epai na yo. Na kozwa nini, Yesu azo loba boye. Ya si santi, ya zulu, ye kyandu kyandi tu sumpe. Mukala mkunzi aku, ye ta mula yambi. Natika lola, natika. Ekolo ya likolo, natika mboka lola, natika ngwende ya lokumu, ngwende ya bokonzi, pona koma, na yaka awa nase, na koma, na zala, moninga na yo, pena konzi mama be, na nzimi mabe, basa langa mabe, kaka pona yo. Tola na nze mwona biso, reponse Yesu Masia, ya vwi kwa mpu. Yansende, yatia kwa mumambu mambi, yavwezwa ye, ya bufwa, ya komwa vananti. Yesu wana zoloba, azoloba na Pierre, azoloba epa na ngayi, azoloba epa inayo.
Balati sangai ekoti ya nzube ekoti ya banzube ekoti etoni sama banzube ezoki sangai ba moni sangai pasi ba nyoko langai ba beta ngai pe ba bakanga na ekulusu kaka pona yo totanga makomi ya nzambe Matthieu 27 Totange Matthieu 27, verset 28, qui en a verset 30. Les soldats du gouverneur conduirent Jésus dans le prétoire et ils assemblèrent autour de lui toute la cohorte. Ils lui ôtèrent ses vêtements et le couvrirent d'un manteau écarlate. Tala pasoye soamoni. Balongole bilamba naye. Bible le mitte que nous batiké na kalo sotona slip. Balui balongole bilamba. Pona yo, pona nga, pona bisonyon sobatu yasi. Ils tressèrent une couronne d'épines, babongisi et koti yaba nzube, to ya nzube, qu'ils posèrent sur sa tête, pe balatisi yango, bati likola moto na ye. Ils lui mirent un roseau dans la main droite, ba pesinisi mwa nzete moko. Puis, s'agenouillant devant lui, il le rayait en disant « Peba komi koyako frama liboso na ye, ko tsiolaye, ko sekaye, ko tumbolaye. » Salut, roi de Juif. Il crachait contre lui. Bazo sopelaye, soui. Il crachait sur lui. Prenant le roseau et frappait sur sa tête. Bazo sopela et soui. Donc, la troisième couplet et la troisième réponse Ya vui kwam pou yan sende. Ya tia kwam ou mamou mambi. Ya vui zoye ya boufoua. Ya koumwa vananti. Balati sanga yekoti anzube. Ba nyoko langa batali sanga yipasi. Ba beta ngai. Pe ba baranga na yekulusu. Pona yo kaka. Tola na nzembo na biso. Réponse ya nine. Nakati ya nzembo. Nangai epa nangai epa na yo. Epa na biso ba ituzaliko. Tolandi yesu masi ya tondimi ko landa ye. Yesu alibibo ye muntu mumuno ami. Ye mfilu ya mpasi banti. Nalo na botosi na ngamoko na bolingo na ngamoko na ndimi liwa ya pasi na ekulusu ulenda fungu swanga ye bakampulusu na ndile liwa oyo yo okozwa kimya okozwa kimya okozwa kimya pe lobiko wana na kanisi psaume 176 non cantique 176 ke dikaba bonga yisu vulusi Bufidi wafonga, yeba maniki, kasibu bankoma, tsonso vananti, yadimpe watoma, bedi sayambi, mubivwa bitano, mwakiva ikanto, muna benankano, katuluanga myo, muna nto ya biza, mwena mpedo so, luba kunzi luiza, yo bila yo, Wonso yo bilanga, muna ya into, moyo tambulanga, yelu fongo so e, luba kunzi luena, vila nwine no, mto amoyo yena, kiese kwa babo. Yoko olandi Yesu Masia, yeba ete pana Yesu Masia, lobiko ezali, libiki ezali, lisalisi ezali. Botom wabi ezali, elonga ezali, epa na yesu masia, mapamboli, ya lo lenge nyon son, multiplié par 100 ezali. Nzambe, apambola yo, nzambe, apambola bino na kombo na yesu masia, amen. Nzambe nangayi na tondi yo, na pesyo merci po na momo oyo, to lekisi na kasi ya bozali na yo. Na lingi o pambola ndeko ya lani emisyon oyo, tozali mingi, tomituna ka. Na lani Yesu Masia,
na sali déjà 10 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans, na zui lo komo kote. Na changé na ngai nzela, nzambi yako sali sa. Na nzela émission oyo, yako ngenge sa, yako convaincre mitema na biso. Pwete yonde Saint-Esprit, yonde o ndimi saka, yonde ozana ngui yako convaincre mitema ya bato. Sali sa biso, pepe sa makasi na neko oyo, mwa spi mobali, ala na nzela na yo, ami pesa mobimba, na kombo na Yesu Masiya. Amen. Molinga mi nzambi apambola yo. Et Zalaki Wabino, admirable évangéliste Rufin Olivier Mouani, n'a pas de vous abonner à la chaîne, ou partager les vidéos, et Zambé à Pamboula. Et tout le na émission où il y a Sima, na Kumbo, na Yesu Masiya. Merci. Il comble toute ma vie
de sa gloire. Que chaque enfant de Dieu proclame, Jésus est la gloire de ma vie. Amen.